na yawa ya Nick Wenge tio moninga nazo solo la boye na yego solo na bawei na kanda bawei boyo kangai bawei bola muka bawei concert a fallu robeta te contre béton eloko nga na eli yango wana malédiction na famille a fali na tombo boke kolela o mwana na ye moko fali lela koma succès tala tombo papa na bango na niveau fali to baka grand voilà c'est faux tika ba kufi bato ba kufa déjà ba pe makinga laissez-les-moi enterrer leur mort tobo ite basali mabe oloba ke ne ko senga bolimbisi papa fali a BBC jeunesse papa fali mutaboma yo limbisa biso fali za papa fali na ebite yema mwana nanu ala tsoke na tomba tata na ye foto bi famille fali te na ndenge fali asa grand na bandeko to mona ki bako zala bongo te jamais komona bandeko ya games na niveau wana komona bandeko to ekeli na niveau bango bachaka fali komba bata fali to tango na cimetière bo benga to ya na cimetière po tango komboka ya fali zo na yeko bundi na yeko bunda yeko la musa bawei na yeko la musa fumuki mbangu ki pavita na ba oyo nyonso baza contre Congo nazo tindela bango fire fali fire Team France Télévision, Team France Télévision, Team France Télévision, Salande Makam. Les gars. Voilà, chers amis fidèles téléspectateurs, bonjour et bonsoir. Ça dépend à l'heure à laquelle vous allez suivre cette émission avec Yannick Wenge. Le couteau à la musique. Le couteau à la musique, émission à Bino Congolais. Vous avez tellement belé, vous avez la biso. Vous avez la confiance à Yannick Wenge, mon taton à Bonzambe. Tozawa, puis tozawa un cimetière la Vandi Boy, la vie. Appelle Yannick Wenge na C combattant parti nzoko ayo bimsangai yena maître supérieur Yannick Wenge to kende wapi nazo la place to kende te to ko se retrouver à la cimetière. Mesdames, demoiselles et messieurs, na ye koyoka combattant parti nzoko alingini parce que likamanga cimetière ba tomboki to moni boketu wa yambo abandaki yango to moni famille a fali et lelo to moni na moni combattant on mesana koyamba na kombo apati nzoko azwinga na mutuka na ye ameminga o yani ko sala mutuka na te bongisa ka caméra bongisa la micro to ki déplacement boy to ke ne wapi nde to se retrouver awa nanga na bino bogoyoka eloko memeli biso awa nanga na bino to koyeba nini to ye ko sala awa na kata cimetière parce que cimetière za place ba kufi bato ba kufa ba pema na kimia na bibelo baka tika ba kufi bakunda ba kufi balela ba kufi biso tout ba kufi anzela biso tout bato nyonso bakufa na cimetière moni ya bango pema na kimia bazalaki bato lokola na biso eza place oyo totika bango bapema na pati nzoko alobi te Yannick Wenge tokende na yawa pati nzoko akokota mpe toyeba pati nzoko bonjour obengi biso awa eza nini obengi biso nini Yannick Wenge moto atonda na Bonzambe namoni bato ebele. Continuez papa. Na moni batebele bazolo baba n'importe quoi ngana na cimetière ngana na lilita. Na lilita na yako lukelonga nzambe na yako la koluka fumukimbangu na yako luka mama kimpavita. Po ata ile biso makambo ezoleka na Congo Yannick Wenge. OK. Na moni famille ya Fali ya soi-disant Tantine Fali o lelo BBC génération. Bakei na tombo bakei kolela na kombo ya papa ya batu mususu. Et pourtant ba ebite que fali nem taboma papa na maman pour comme lelo nde fali akomi. Mais preuve exacte. Non, on l'a na lobeli yango et comme isko tembe na ba combattant. Parce que quand on parle de combattants na zotala ba bokechu te. Pe na robisa na bokechu azonge la fachi. Pas makambe komi mabe. Ngana zolo belango le popo makambe zolo kana este. Bande kona biso bazo kufa. Toza na titide nanu ya guerre. Bato bakomi ko étouffer le Congo et le Moko ezate
Le quoi la Congo guerre c'était parce que bazo mona biso moko peuple congolais toujours le belangoté. Yango to ngaki to arrêter na musique wana na. Kata yo combattant. Biloko to wa so longo pe na cité. Bon lo ben so cimetière vraiment pour to ba moto lo ba déjà. O benga biso na kata. Na eko kutana mama kimpavita na fumu kimbangu. Na eko kutana Lumumba bawei. Okay. Na epe na Lilita. Autant baki mwana nzamba zalaki te. Na Lilita wana mwana nzamba kena ko protéger Fachi Beton. Eloko nga na eli yango wana. Malédiction na famille a fali na tombo boke kolela. O mwana na ye moko fali ela koma succès. Tala tombo papa na bango. Na niveau fali to lobaka grand. Voilà, c'est faux, tu vas couper, tu vas couper déjà, va payer ma qui. Laissez-les-moi enterrer leur mort. Tobo ite, basali mabe. Oloba ke negosenga bolimbisi. Papa fallait BBC jeunesse. Papa fallait mutaboma yo. Limbisa biso. Yembo mwana, et so mona fallait na tombo wana. Fallait botama soki na village aya koya. Mais bon, le tombeau va devoir comment poupa. Bido boké ko on est là on biso bande quoi fali. Les papa fali, les papa fali. Na ebite yemo mwana nanu ala exception que na tombeau tata na e. Faut te bi famille falite. Na ndenge fali aza grand. Na bande ko to mona ki ba ko zala bongo te. Jamais ko mona bande ko ya games na niveau wana. Comment na bande ko to ekeli. Na niveau bango ba tchaka fali. Comment ta fali to na cimetière bo. Benga to ya na cimetière po tanga komboka ya fali zo mo. Na ko bundi na ye ko be la musa ba wei na ko la musa fumu kimbangu ki pavita. Na ba oyo nyonso baza contre Congo. Na zo tindela bango fire! Fali fire! Fire! Concert obetate. Libota fire! Na ko tindela bango fire niki wenge. Ko to ko tinda mata kuna te place msuka na cimetière. Na ko la musa fumu kimbangu. La musa bango kasi. Bon. Yannick na ye awa ngana ye awa na mabelo yo. Papa fumu kimbangu okufa papa pona Congo. Fumu kimbangu okufa. Biso to buno lobaki bana na bakobema partout bakubunela mboka na bango. Ba to ba bunza Fachi bakufa fire. Moïse fire. Kamere fire. Fayulu fire. Mwasa Macron. Bayini ya fali fire. Bazo bazobundisa Elon Musk fire. Eric Jenga. Bao tu bazobundisa Fachi. Bazobundisa Mama Denise fire. Lumumba fire. Glanda bango. Mama qui pamfita landa bango. Fallait BBC ba jeune qui pédé. Fire! Fire la BBC ba politicien qui pédé. Fire! Patrick Mouya ya pédé. Fire! Basono bazala kati ba pédé. Fire! Bozo étouffé Fachi. Na yeko lela na mabele oyo ya fumu kimbangu. Oza mabela ma fumu kimbangu. Macron ozana deux alliances. Macron a des alliances. Botala liboko ya Macron a des alliances. Moko ya mwasi na ya koka. Moko ya mariage basala kina fali na kati ya bandal. Na yako tinda fire kimbangu. Na bino batutu bokendaki na cimetière ya kolela. Bokoki komodi ba kombata te. Bokechu nazo senga na ona minute oyo. Fire! Zongela Fachi. Zongela Fachi po fungimbango aye na luki nzambe na Lilita zate nzamba ye akeko bomba Fachi. Brazzaville fire, Rwanda fire. Ba peuple bala muka. Ba peuple nyonso Rwanda bola muka. Bobo Magagame fire, Gagame kufa fire. Ba yini ya Fachi. Fallait koti ki pede ba passer nyonso ba pede fire. Ba passer ba pede fire. Na ye awe sika ba we zomo na cimetière ezali awa. Na ye pa ba we kola musa ba we nyonso. Kola musa. Na ye kola musa bango. Parce que la moni bokechwa kenaki na cimetière kola musa ba we. Na ye kozong sela fire wana ba we. Parce que ba we si ba la muka ba ya Fachi azobongisa mboka. Fumu kimbango esa la muka bomba Fachi. Mama ki pafite esa la muka bomba Fachi. Lumumba esa la muka bomba Fachi. Etienne Tshisekedi wa mulumba la muka bomba Fachi. 12 millions de morts ba kufa na este ba la muka ba bomba Fachi. Massacre oya bukuja Congo ba la muka ba bomba Fachi.
tous les fausses communes balamuka babomba faci bana kamwana kasa po bakufa batika biso balamuka babomba faci nazo bate bokechu ayekoloka nani soka ekoloka fali eza oui Asa fali ça va soka ekoloka fali eza problème te Yannick Wenge toza na temps de guerre faut conscience na biso songa na mboka tozo mona ba musiciens na biso bazo saboter mamele kana Congo mingi bazo sakana armée zo sala musala bazo lobate bazo même pas ko appuyer peuple azo kufa bango bazo kena ba homosexuel bazo kena ko sala ba mariage na ba Macron soko tali Macron za na alliance na maboko na ebo lukango aza alliance moko nani moko ya mama na koko moko ya fali basala ki mariage na bandal lokola azo chate mena ba combattant parce que tolobi non pour le moment na nous fali lokola ya vota ki Fayulu ya lobaki ya vota ki Fayulu PD tokola ki sae sikoyo biso peuple toza contre na babatu tout ba na momo social na Congo obengi biso apo concert fali za le 25 décembre be tate za la nile et aux la nile ki mang fire abebi si jeunesse na homosexuel bien so mika cimetière ça le ngana eko kanga ba jeune onanu babebi te babeba te ayo kanga ba na eko la musaba wei ba jeune onanu bakena nzela wana te bakende te yango so na nzela wana de chombo ndeni double sexe double sim bato na bakobi na nzela te bakoma te yango la musu ba wei ba PD Fayulu na Fayulu bato bakufa na cimetière te ba PD ba PD pe bazalisi te ba PD bakunda bango te ba na cimetière na bango ngana na Lilita ngana na Lilita bato la baza ba dafol baza na cimetière na bango bakunda message au pesa bokechu na fali parce que fali pe akinaki bandeko akina pe na cimetière ko lela bokechu pa akina cimetière ko lela message au pesa za n'était que combattant ou même biso message nini aux alongo d'abord nazo saluer Eric Jenga King Salomo Elon Musk problème na ye nango awa nanu ezali problème ya bokechu bokechu aza na droit à kofinga ka président de la République parce que bawe ya kendeki pa bawe na si balamuka baza na sima faci alors pour un concert à Fali na koyebisa bana nyonso ba boyikotango oh nyonso okota concert à Fali soko za moi so za lesbien soko za mobile za PD naza contre na été ma baby si jeunesse jeunesse ça robeba yango eloko nga na ko la musaba wei ba arrêter jeunesse non e bébité ba passer au peu ba kota la monde wana ya ki PD ya ki pédophile fire ba wei ba la muka kimbangu mama kimpavita bango tu ba la muka ba combattre ba passer wana ba koti peuple la misère. OK. Merci beaucoup les combattants. Je crois message na eleki, message eleki. Na peut mettre supérieur par exemple message à ça. Na peut message à Souka pour to kabana tout ça. Message à Souka zali peuple congolais to soutenir Faci. To soutenir Faci na ebisi pe bokechu, l'air est grave, l'air est sonné. Zongela mwana mboka. Sinon to tika la isoler le po esika na ye. Soki ozongelite. Ngam na ebisi yo ndula ne gobeta. Soki bokechu ozongelite. Faut zonge la Faci wana zande konayo message asuka mbote pe lisusu na 5 mètres ize mbote pe lisusu na Gino Madofa mbote pe lisusu na Pablo Kabila mbote nyonso na bandeko nyonso bazoma pona kolanda ngai oyo babone na biso nyonso ya kini France esika bozali na ba réseau nyonso bokabola kayango tika ete baoyi bazala na bino eya na butu ya na moi bamona bino te ki pamvuta la muki fire ba PD voilà. Fire ba lesbiens voilà merci beaucoup on va prendre maître supérieur avec combattant Patin Nzoko de sucre bon s'abonner belé bon dans la chaîne biso bon partager bon aimer en tout cas yo ça biso bien kata na ya Yannick Wenge so moninga nazo solo la boye na yego solo na bawei na kanda bawei boyo kangai bawei bola muka bawei concert a fallait kobeta te nazo sabino bawei Fumukimbangu bola muka mama kipavita bola muka Lumumba bola muka na ye awa na ya esika bawei tu bola muka na moni bokechu ke na cimetière azole la pona concert a Fali mais bokechu bawei oyo ke kolela bawei wana baela Félix abongisa Congo ezo kende bien makambo eza bien
yo ozobundisa Félix mpo na nini so ozokontinue kobundisa Félix Moïse Katumbi baweyi bazoyoka yo ozo étranger okobundisa Félix te Martin Fayulu oyo nyonso akobundisa Félix akolonga te Matata Ponyo Mukwenge PD baweyi boyoka Mukwenge aza PD naye kolela baweyi mpo namoni trop c'est trop namoni mpe bandeko ya Fali boke na tombo kolela baweyi boke kolela papa ya Fali ketala mwana na biso mais Fali mutaboma papa na ye pa koma PD Fali mutaboma mama na ye pas de verger ba jeune na Congo c'est Fali Fali bokolela papa na ko frapper bino po ani mwana na kendaka na cimetière te na temps tozala ngo tozala temps de guerre tozala temps ya bitumba concert ekobetama te concert ekobetama te odi concert esa nini concert ekobetama te baweyi boyoka ngai baweyi bolamuka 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 bokita bao nyonso mpe bazobundisa Elon Musk Rick Jenga bakomona ye te mete ize bola baweyi balamuka bokende concert wana ekobetama te bapaster nyonso oyo bapede baweyi boyoka bapaster ya Congo bakomi bapede bapédophile bata misala mabe Kimpavita yoka ngai Fumu Kimbangu yoka ngai Mama Noiriti yoka ngai Etienne Kisekedi wa Mulumba yoka ngai Lumumba yoka ngai 12 millions de morts boyoka ngai 12 millions de morts boyoka ngai Massacre Kasai boyoka ngai bolamuka bolamuka Team France Télévision Nemara Salande Makam